Boboto mabota mabino balandi ya lisolo ya poso ya mokoma lelo tozali nesengo yako sembolela bino bongo maimalekaki na poso oyo ezaki bongo budget ya 2021 oyo ebamaki na kondima mabongo na parlement et puis tokolobela pe lisusu dossier ya commande oyo gouvernement ebaki na kosala bongo ya ba Chinchard ya Thomson na Namibie et puis tokoleka lisusu na lisolo ya gratuité affaire Matata Ponyo et puis tokosukisa bongo na lisolo oyo ba grave déclaration oyo utaki na kosala mabongo na hold up o balobaki ete Joseph Kabila na ba approche na ye bayebi baza au cœur ya scandale ya détournement tokoyeba bongo loba yango tokosembola yango na plateau na bino na mwana mboka Patrick Eyale oyo azali bongo analyste politique ya mboka Congo mbote mwana mboka mbote mama Fifi mama afi bolisi nazali nesengo koyamba na plateau oyo ya lisolo plateau na biso tosololaka masolo mpona koéclairer bana mboka bayeba maye oyo ezali koleka na kati ya mboka Congo boye malamu natondi obotondi nga mpe na sepeli bananga liboso kokota na esika napesi bino moka kuswa namoni ete mosala ezoleka malamu na bacondition malamu bongo tokende na lisolo na biso ya liboso tolingi toyeba budget revu à la hausse il y a 2022 et puis il est qui vraiment malamu 10 milliards aux autant ngo ndenge nini bon na yambo esengeli ko souligner que budget 2021 qui prévu na hauteur ya 7 milliards exercice budgétaire et silité tomoni ba kambaka mboka na makamba misolo batalisi ete mboka Congo et côté si misolo ebele ete budget na ekosuka na 7 milliards te kasi ekosila na 8 milliards ce qui est une prouesse ndenge na yoki bato balandela kama misolo balobi même les salamate. Donc c'est quelque chose à féliciter et encourager. Pourquoi? Parce que na bileko oyeleki bon monsieur nezalaki okomona mbula matali akotalisa ete budget ekozala autant mais okomona un exercice budgétaire bakozonga epa ya bayi député koloba ete tokoki kokokisa te mboko tolobaki olie basala rectificatif à la hausse nenge salami ya bango ezalaki kaka na baisse komona bakoloba tokokisa 5 milliards bokomona année exercice budgétaire esuki bakokisi même pas moitié à 5 milliards ezali mbala liboso ota mboka Congo to bandi omona ete bato bake au-delà ya oyo bango balobaki yango esengeli topesa batondi na musala ya bato bazoranda yango possible kobandana monsieur Alingeti. Pourquoi? Parce que lelo esika wapi kobanga ya aner ezalaki ezala remplacer lelo na kobanga koyiba mosolo ya l'état. Donc mona ba régie financière oyo kote la biso mbongo esali ba dépassement ya assignation ba régie mususu eketi na 150% ya assignation ba pesa ki bango. Ça dit mbongo ekoti ebele na mabenga yesika wapi Congo to sala kakepo to récolter mo mbongo yango na moniete e matisi kita ya budget pour kopesa longonya na monsieur Alingeti kopesa longonya na ministre ya finance kopesa longonya na ministre ya budget c'est bazo travailler na transparence bango nyonso non bazo travailler transparence nazala te pona ko juger na kopesa ba non parce que ce qui déjà budget ndenge balobi wana os nango wana ndenge salami ça veut dire na inspecteur général na ministre ya finance na budget c'est que bazo travailler non la rozala précédé ya koloba ya koloba takamalam parce que to yebi que oyo salami za bien mais oyo pesa pour échapper la trésor à l'état les ana mebele parce que ndeko Luzolo Bambi atalisaka biso ce qui makamba loba kezi ya solo que to perdaka chaque année à peu près 15 milliards. Ouais. Donc ce qui to fandi to ndimeli maloba wana to moniete musala ko sala na belé. C'est vrai to pe la pesi bango longonya pour pas salami mais moi je suis convaincu que on peut encore faire mieux. C'est-à-dire il faut encore redoubler
po mingi na Congo za la kasoto comme kumisa batu Balembi na ndesi na kwa balembi Aha. ya mwana nga na telemi koloba faut okende na bango musala sala mieza bien mais et comme c'est biso c'est que dans to lingité Nam to komite. pour même budget 10 milliards balobi pour la Congo Eza eza insuffisant tozali na capacité ya kokotisa mbongo na kita ebele 10 milliards wana tokoki kosepela na yango te to encourager bango mais esengeli ba redoubler d'efforts esengeli ba boucher eloko babengaka coulage ya recette esengeli bazala misu gras na bato oyo bazosala mbongo kasi ba taxe bazofuta elongo bani te ndenge esengeli. Ndeko, il y a le budget 10 milliards de dollars américains, tu as vu que les ambons belé, mais balobi que na institution bango moko bazui 38%, défense ezui 3%. Bela na bana mboka 3% na défense na makambo ezole kana est vraiment ekokoka. En tout cas, wana esengeli na fanda na maloba ndeko mwana mboka kabunda lobi. Esengeli maloba na ezala kaka te maloba pona ko sepelisa ba imboka. Monita ngalo bolimbisa lobi esengeli ko kitisa train de vie institution. C'est ça. Esengeli ko sala yango. Kasi nga yambo ete aloba na loba kana makanisi na nga kala na komaka yango na lobi gouvernement oyo ekozwa mokano ya ko appliquer pour ça que mutali bosota lobango chef de l'état yemoko pa lobango bande ko bele pesi batalisa yango mais kino le suka la maloba pourquoi parce que bato baza bénéficiaire na avantage wana bazali kolingate et s'appliquer C'est ça. okomona tango kaka ndeko kabunda lobi bande ko député ne bakomi ko telemela ye kozomela ye na kozomela moko kati na bango koloba ete biso mbongo tozwaka esungaka biso tosala sa base mais eza musala na yo te ndeko député soki tose fier na banquette oyo ekomelaka biso bandeko député bazwaka motako kino 17 000 $. Eza ebele soki tosangisi salaire na bavantage eza ebele siko balingi te bakitisa bango pona bango bakoki kokitisa te oyebi maele muta maele moko boye asala réflexion atuna question banani balingi changement batuna so batomboli misapi tanga tuni deuxième question qui veut changer parce que changement eza ko bandana nous na yo même alors biso ba kongomani to kantsaka ke changement faut banda pa ya muninga changement ya malonga ya bien esengeli e banda na institution esengeli bango ba pesa exemple pote mbongo yo bango bazozwa mbongo ebele mbongo yezo kende na fonctionnement ya institution c'est trop c'est de trop ebele makasi c'est vrai que basali effort ya komatisa ba salaire ya ba fonctionnaire ya ba enseignant ya ba corps de métier mususu mais ce n'est pas assez nalobi te ke soki bakitisi mbongo na bango yango nde kosala ke ba corps de métier mususu vi na bango ebonga peut changer te mais il faut équilibre zala il faut équilibre zala disparité wana to bokeseni wana entre bato bazosala ba institution politique ya mboka administratif ya mboka na ba fonctionnaire da ba agent l'état mususu bokeseni zali makasi ezopesa bien te parti au pouvoir oye bengami na muto azali kona yango auti na parti babengi UDPS esengeli bango oyo baza bata social démocratie baza la courage ya ko entamer réforme oyo ya kotia lisapi na kati ya likambo oyo ekozala na bango je dirais un des éléments positifs pour na mandat na bango pe bilan na bango kosilisa bilan te kosilisa mandat kotika makambo oyo ndenge ezali ekozala malamu soki mokete po eza makambo bandi lelo te eza makambo bandi kala bango lokola bayaki na mupepe ya kobongola makambo
esengeli pe na on ngambo a wana ba député ba okita na $5,000 nzoka ba komati $17,000 te soko ozwi salaire ozwi ba avantage kili ba pesa kawa tala na Abidjan frais de fonctionnement ya assemblée ba pesi bango motango ngé kiminga koleka ba millions soki boni ezambongo ebele surtout exemple oyo ndeko na pesa ki esengeli bazwaka mbongo wana po basungaka base esalinga pasi yango bazango basunga bango na combien basunga base na combien likambo mosusu yango wana bato baye kotala ozwi mwa bamieti wana ozwi mwa mbongo oyo elobaki eloba nango moyembi moko bapesi bango $100 bakabola kasi bazali soki minei bakokabola boni c'est-à-dire eza makambo oyo un député akoki koloba te c'est ça sikoyo mpe mwana mboka mpe Steve Mbeka ye pa telemeli alobi ke bambongo ezokende pamba balongola Sénat bakata Sénat balongola CESAC balongola sensa ezala lisu te comme ça mbongo wana bazwa yango baaffecte yango ata na epa baenseignant parce que azomona eza mabe te mosala moko bazosala te makanisi wana eza mabe te aza mpe moto liboso alobi yango te yango nalobi natalisi awa ata natalisi awa eza bareforme courageuse esengeli bana mboka oyo bazwi opportunité ba mboka batala yango nini ndeti oyo mwana mboka azalaka oyo olenga nkoi sensa millioni soki 5 millions mobimba na bato ya gouvernement na ba député nayebi te soki mwana mboka olenga nkoi abokela bango putulu moko boye ejipa bango miso ebungisi bango makanisi na ndeni bazolobela yango te bazokipe yango te mosala na yango nini 5 millions mobimba ya mosala nini ya suivi des accords accord nini accord esila makambo accord esila na bato bakotambolaka elongo bakolokaka susu accord bao babengi bloc soki patriotique eloko olobi wana bato bakor esila mais soki bakor esila bopesa bango mbongo na bango babima bakende bino nde bato gouvernement nde azokanga bango mbongo nini bakopesa bango kasi indemnité de sortie ezalaki institution bakreaki yango pour un besoin wana esili esengeli ni bakata yango nani akokata olenga koito bato bazalaki na besoin wana nani akokata olenga koya bato asabwakili bango putulu edipi bango mayele esengeli bato oyo baza na makoki wana nde assemblée nationale bakata eloko wana eza moyibi makasi nazoyeba te mbongo ebele nous avons besoin du moindre dollar dans ce pays eza na bato te uta babanda kaka bolimbisi bamelaka babele ya leta bakoli na yango babali na yango baboti na yango bana bazotanga na yango bakokolo bazotanga na yango depuis toyeba yo kaka mabela leta emelisa yo kino ntango nini nde ozomona tomoni awa bato ndeti bakengo depuis toyeba ye akoli aboti bakokolo akomitina kobungisa nzela ya bomoto ya kozala mais l'état azomelisa kaka mabele luka bongo esengeli totika nano mais wana eza bareconnaissance l'état azosalela bango mpo te basalaki mpo na mboka na boye reconnaissance te atako namoni ntina ya reconnaissance wana te ya mosala basali na lobi bosembo namoni reconnaissance te kasi ndenge esengelaki ke bazali basalelaki mboka te basalaki na mboka mpo kosalela mboka na kosala na mboka eza bokeseni mpo namoni eloko basalela na mboka te comme basalaka na mboka esengeli bafuta bango lifuti kasi esengeli lifuti wana batala yango malamu mpo lifuti oyo bango bazozwa lokola bato basalaka na mboka eza kokokana te na bayi bato batangisa biso tomoni awa toni mwa batanga afuti baprofesseur afuti bango koto mibale na kama mitano mbongo ya garantie ya ndako mais soki otali bango mbongo bakokwa nsima ya mbongo babola ntango basalaka te kongo eza biso nyonso mama sikoyo mwana mboka Patrick Yale budget yango na mwelo kwa yo sepe nango makasi okoloba bana mboka ni koloba na ngai okoloba bana mboka ni te na sepe nango makasi te na encourager bango na encourager na lobi on a ko sepe na 10 milliards te mais na moni yango eza encourageant na 2 points encourageant pour te mbala liboso to mona ete gouvernement lobi
tokokokisa motango boye sima ya ntango mpe motango balobaki bakokisi bakokisi kaka te balekisi balobi bo sikawa tozwi nguya koloba ete motango sikoyo totiango na 10 milliards ezali malamu pourquoi po ete namoni mpe na kati na 2022 balobi na suka trimestre na 2022 basalaire ya batangisi ya bato mosusu na bosani bakomatisa yango nalobi malamu kasi wana na 2022 na 2022 budget ya 10 milliards wana donc déjà na janvier déjà na janvier te balobi na fin ya premier trimestre donc mars avril nalobi ezali malamu mais kasi ezali biloko to balobaka na français bolimbi stalinga na yebi yango te ezala te lokola poudre de perlimpinpin donc eloko moko boye bolobi kaka eleki nango te esalama toyoka susu te ke lobi ono te mbudi soki boye balobaki basalaki ekomi te esalama kasi soki esalami bokanisa ye te ke yango nde pokokisi te po ata mbongo bomatisi wana ya solo bomatisi mais kasi na pouvoir d'achat ya mokola lelo ekoki nanu te ekoki nanu te mwana mboka yale outi koloba makambo ya komatisa basalaire ya baenseignant banini tozomona bana bazotanga te est-ce que vraiment baenseignant wana bakozela ti trimestre wana na fin ya premier trimestre po bamatela bango salaire te bana esi bazongeli kotanga bazongi te na bekole bazozongisa bana te bazongeli bayokanaki bakutanaki kuna na Kisantu ministre Tony Mwaba ministre ya portefeuille na banza ministre ya finance basololi bayokani baenseignant bakozwa à part salaire na bango bakopesa bango eloko moko babengi yango prime ya gratuité wana décembre na décembre bakopesa bango na octobre na novembre bakosangisa yango bapesi bango bayokani eloko ezali kopesa mwa kokoso ete définition ya enseignement de base ebandaki kopesa mwa kokoso po ete année passée et qu'on a quitté la deuxième secondaire. Alors qu'on a compréhension, ton andenge, gouvernement, bazomona makam, le but de enseignement de base pour la bango, et c'est des premières primaires à sixième primaire. Balongo li première secondaire, na deuxième secondaire, bazongi siango na charge to na bomesano ndenge zalaki. Kasi gratuité ils ont salama. Gratuité et permettre ete bana millions na minei o bazalaka kokokate kokota etelo ba continue etelo bato bazo bungisa gratuité po ba ebiete po na bango bazo mona ete soki gratuité et salami et kopesa mokonza mboka bila malamu te basalaka opposition bongo te po gratuité ezo salisa bato ebele ezo salisa bato ebele po mongo oyoyo ba parents ya bekol mususu mingi ya bekol ya bato na kotanga kombo te balataka ba sultani mongo bazalaka kofutisa saki motuya pemba saki motuya soki mwana za neti na bana minei na primaire balongolaka pa atandambo te oh là là pourquoi na ba privé za koza bana minei moka kofuta bango na mbongo yokanisi awa bitumba webimi makasi awa ekoma makasi awa na mokonza mboka esaka makamba kadi matin pasi pe ya kozanga ebele na mbongo ya gratuité c'est ça eza ebele na mbongo bato bayebi te batiaka mayele te milliard ekomaka wana na année moko bakokisaka pene na milliard ya dollars na mbongo bazwaka na bekolo yo bango eza na gérance na bango bazobakisa pe ata babatima te malgré babanda kozwa mbongo wana batima eza te nayebisu yo kaka babatima oyo batikela bato yango nde tozosala nayebisu yo mama nakosopaso likolo na bango te mpo basali mpe mingi namoni ete posa ya mbongo lokoso ya mbongo elekaki bango nani ministre Tony apesaki na meeting doke bafutisa Minerval eleka 300 000 te mais na bekole bazoboya $250 bayebisinga mwana tangaka na lycée moko na kitambo babit il faut tofuta $250 avant les 14 décembre. Tu vois des hôtels de ville. Chaque ville gouverneur na yango
nde azana autorité wana ya ko fixer montant wana. Montant wana mais le gouverneur a fixé te sans que ba solana ministre. T'es là l'attribution ministre, t'es là l'attribution ya gouverneur. Pour ce côté motango ba fixer na net na Kinshasa, pardon côté na Bukavu. Exacte que balobi motango banda motango boye et les motango boyete. Et les 300 000 francs. Mais bango bazo fout ça 600 000. Ah, sikawa bato na lobi awa oyo poser en bongo le kabango. Biso to yebi ete bango bala panda na chasteté, c'est-à-dire chasteté bato bazalaka bazwaka basité, bazana banate. Bazana banate, bala papendai ya pauvreté. Kasi lelo mituka ba kasi comment on a été ba pesu yo jipa. On va être jipa oyo ekokite bolaka kat mususu po bakisani. Ezokamisa. Ndeko Patrick allé na CPLA qui vraiment qu'on y a la plateau oyo avant de continuer tout l'andana nous ba parents ya école moko na Kinshasa awa ndenge ba réclamer qui pour na 600 000 francs oyo école zesenga au lieu de 300 000 francs tout l'andana. D'après le témoignage de ce parent d'élève du lycée Bosangani, cette institution scolaire est loin de respecter le mot du gouvernement sur les frais arrêtés. En lieu et place de $150 équivalent à 300 000 francs congolais, c'est plutôt $300, soit 600 000 francs congolais qui sont exigés, sur lesquels un acompte de $250 doit être payé avant la date du 12 décembre prochain. Une situation qui inquiète les parents au plus haut point. C'est avec regret que nous constatons que le lycée Bosangani n'entre pas dans la vision du chef de l'État. C'est avec regret parce qu'on nous demande de payer $300 et 250 avant le 12 décembre. En tout cas, c'est avec regret. Le lycée Bosangani vraiment nous déçoit beaucoup. Ils visent plus l'argent. Ils sont en train de tracasser les enfants. Vraiment, ça dérange énormément. Nous, les parents, ne sommes pas à l'aise. Les enfants sont traumatisés. Vous vous rendez compte le 12 décembre. Vous connaissez ce qui se passe en décembre. Ceci appelle donc le gouvernement, à travers le ministre de l'EPST, à faire le suivi de la mesure prise sur les frais scolaires en vue de son respect dans toutes les écoles concernées. En tout cas, je demande qu'ils puissent faire quelque chose, que vraiment ils puissent suivre ce problème parce que c'est vraiment désolant. Parce que nous, les parents aussi, nous sommes dans des difficultés. Le pays est en difficulté. Quand on nous demande de payer 250, est-ce qu'il y a un parent qui garde 250 dans la maison pour payer directement avant le 12 décembre? Oui, arrêter des mesures est une chose, en faire le suivi en vue de les faire respecter en est une autre. Les autorités habilitées doivent donc se pencher sur cette situation afin de mettre fin à cette cacophonie qui met les parents en mal. Voilà, mon mboka, outi kolanda bongo, ba réaction à chaud ya ba parents. Oyo baloba ki bongo jeudi na plateau ya na bekol place tokende kozwa bango baza ya kosilika. Batombo ki balobi eza nini. Mama afi biso boko peto kende pa to zonge pa itoza peuple moko lolenge na ebité. Omoni ya kati ya bato wana oyo balobi basilike. Na banzi ete kaka na bato wana nde ne le kota muke pusani ndo muna ki basilike la ki leta soki bongo gatuta esila potika biso moko bana batanga so moni lolenge ya ko baluka nde kamsaka ngai ya biso bakongomani e kamsaka ngai sika wasiko e communauté leta tela bongo likambwa yango nde basengi bafuta ndeni bafuta kasi poso ko tali bien na kati na bango pe kaka ne motu tango leta zo bunda pote gratuité ezala gratuité koba bazo bunda na ba de contrôler bazo bunda na ba de kwa mbongo te to lengi gratuité te bana bakenda batambusi sa bana potika biso to futa mbongo batinda bango tina assemblée baluki bazo bango ba bis si le comme sous son auto l'état tele biso le kambo bafuta ndenge ni bafuta mama bafuta bango balobi ke catholique bango baza malamu bango makamno so bango za la malamu bafuta catholique bati kolela ambongo za na bosenga mbongo oyo
ezokima na gratuité à primaire à récupérer ngo kuna bapesa ni bango. Mais ça passe ndeko tout ça la bonne. Ça passe. Tout ça la bonne. C'est que ma hôtel ceux qui l'état côté alobi aboka liso pour aloba que te bozo sango siba. Et comme ça sous bitumba. Catholique a bondisi ye ngambo susu pe ya batu te biloko lengi bana na biso batanga malamu te biloko bana na bunu batanga na bekola cher. Te bafutani bafuta. Eza passe mingi pona ba réclamation ya mboka oyo ba 600 000 francs c'est beaucoup mais tokoloba nini tokosa nini parce que tokaki peke eza na ba parents mosusu oyo malgré cela l'année passée ba bandela bango futa mbongo ba yokanaka ba futaka na bango nde moi année yango ezwaki moi chance à koza omoni likambo ya gratuité eza likambo oyo ebundisa mimi il fallait que ça ba sujet oyo il fallait qu'il ait dépassé le clivage politique et sangisa biso. Pour les avenir ya Congo. Parce que là, c'est l'enseignement. Des sika bazo formé ba na biso. Pour déjà niveau enseignement depuis 97. Nzamba sala ngolo nde ya nenga na silisaka ne biso muto kangaka porte ya examen ya éducation ya malonga uta et le koana uta bandeko ya bot ba yela biso na mboko yo ebeba oh mais ça comme moi bien zambe ezaka moi bien na ba 98 là mama fille 2000 nde éducation mama fille uta biso to silisa na kondo mobutu bande kwa bot ba côté la biso awa enseignement ezo kokita c'est kokita comment ezaki dû à quoi et bandi c'est le lobi bosembo et bandi penza pe wana te mais wana ndeza ki balobaka déclencheur accélérateur pour et bandi uta l'état azalaki susu na makoki wana te ya kofuta bansenya na mesa 93 ba ele ko wana pona yebaka to bongisa même année moko na année blanche to tanga te ngala azalaka na libaku azalaka pa basango la bobokoli na soma na tanga te utatango la longo bobokoli na lobaka na kozonga susu pa ba catholique na sesa la ngala privé et banda kala beleko wana nde l'état bayokanaki na basango bapesa basala prise en charge des parents prise en charge des parents de salaki que moi tout moi bécole mokie auto bengaka bécole d'élite ya catholique de tikala kala moi nini mais kasi bécole mosusu oyo l'état bandaki ko continuer ko charge na yango ezalaka comme prise en charge à l'état zakama longate qualité année ekita simana année ezo kita ezo biba et le ko to komi à gratuité eza décision moko eza malamu kasi ezali décision moko pe mokonza mboka esengeli kaka te ezala pona oloba ke eloko longo kokisi yango esengeli pe ba moyen esengeli ba moyen pe esengeli pe ba moyen pesama pona kotala comment ko rehausser qualité ya bato bazo ya ba lakisi ko bongisa pe sika bala bazo tanga ezala betele mosusu ata balobi gratuité yango okoki kotinda mwana okuna te c'est ça esengeli l'état ata leloko oyo enseignement ezali domaine moko central ngana za kaso inazo tala na niveau ya bana na bisika bana muso bazo tanga esalaka mutema pasi basango bafongola mitema batiana no obédience politique na bango pembeni po bazana obédience politique eza sosulika eza neti zolo kala katikati ya longi mais ko bombango ezate mona na kata na musika mona naka batiango na no pembeni batia mai na vino oyo bamelisaka ba katoliko makila Yesu batiana no mai mwandambu na mokona bato bazana bokambi batala nanu avenir ya bana batala lisu moko nde balobaka bango nyonso pour avenir ya bana na makambo oyo ya enseignement. Voilà, bandeko catholique botia mwa mai na vino pona ko sauver éducation ya bana, éducation enseignement ya bana. Boyo kana bo continuer ba
Bah pour parler na gouvernement budget 2022 biso surtout to ko sepela to ko se retrouver na kati 2022 ngape no zo mwa par na nga na kati wana po masolo na zo mona eza kitoko 10 milliards wana eza ya biso nyonso ndeko yale oyokaki lisolo o balobaki Kabila na batu na détournement moko ya kosakana te 138 millions de dollars américains de 2013 à 2018. C'est un dingue. Ma solo yango yango na lali na yango na zukutu bokoko sako la mokapo na lali na lali soki 2h du matin nga wana na ba Twitter na ba Facebook kokomaka na kokomaka kozokisaka te kokomaka azala bato ya yeba la benga ba kabidolatre bango pona bango ata balobi Kabila alokotaki $1 te lokuta Kabila o wapi Kabila o wapi Zazalaki mais pour être c'était Ezaki pour moi pour ça pour on la plus sérieux na mituni ma mituni ebele mituni na mituni ezali pour nanga loko les révélation te pour to yebi na biso neti ngai na yebi na ngai était régime oyo to le kana il y a 18 ans il y a 18 ans basasande kosasa mbongo baoloba wana 138 millions eza mbongo pona bango ya mbongo nguba otolobaka c'est des cacahuètes ya carburant te ya nguba ya kosomba nguba 138 millions pona bango wana ezaka ebandeli tozobimisa malembe yango na lobi te eza mokie eza mbongo nguba c'est les cacahuètes ça bato bazala ba empire immobilier bato bazo concurrencer l'état na koloba bango to koloba makambo ya sensarawa bato bazala ba parc bato bazala banque ya bango moko donc c'est-à-dire eza des cacahuètes mbongo wana batalisi biso kasi eloko ezo se poser na ba questionnement ebele premier questionnement bato basali yango bandeko ya RFI ya ba TV5 ya ba France 24 na ebi bazali bato yo mingi bazalaka à la solde na kobanga koloba te ya politicien boko ya Congo donc bazar reconnu te pona kozala proche ya mokonzi mboka po mingi songo tali makambo alobaka na makambo komaka ezala ko to bengaka bashing kobeta mokonzi na gouvernement kobeta donc bato bazoloba ndenge na moni ete mokonzi mboka oyo actuel nda a commandita enquête wana bakanisi malamu te bakanisi malamu te po ete toyebi biso nyonso ezalaki visible ko toyebi biso nyonso ba media wana na ba journaliste wana oyo babimi toyebi de quel côté bango bazalaka parce que moi je ne crois pas à la neutralité des médias des journalistes c'est une tromperie voilà que les médias ezali outils il y a orientation de l'opinion et de la manipulation de l'opinion et mindele ba comprendre yango malamu moni soki lelo bato baza na France bazolanda campagne ndenge ezobanda ya 2022 bakomona ndenge ba chaîne mususu ba médias mususu ba journaliste mususu baza ko fabriquer de toutes pièces un candidat au nom de monsieur Zemmour na ndenge pe ba médias mususu baza ko sala tout pour na ko broyer donc c'est-à-dire ba médias eza makamna na landelaka mingi kasi le long d'été sujet na yango eloko ne lingolo baboye état ici que bloc patriotique oyo esangisi ndeko Kabila ndeko Fayulu na basango na ba protestant bango bazali oyo balobaka bakolimbisa ngai mais na makambo na lobby na bato na tangi bao bazali pour kobakisa ka motango donc c'est juste pour faire le nombre ne balobaka na français baza acteur majeur te acteur majeur à makambo ba ebani za bao na tangi wana na ndeko Katumbi na kati pour ndeko position ndeko Katumbi ezala kambelinga mbilinga kino lelo to ebité ata ko sauf souris yango to ebité ce cas na position to na majorité
ye moko ayebi etalisi ete bloc patriotique oyo eza pasi mpona ndeko Fayulu na ndenge nini moni lelo ntango eloko ebimi baza ata na makasi te ya kokondane bafani na bango bazokoka te bo bakoka te mpo ani bango baza mpona mboka bloc patriotique kasi fo balobela mpango te te oh te na ndeni mpona bango omoni il fallait ezala nde kabundu moto adetourne fallait kabunde soki tozalaki na église ya nde na bimiso balobaka ofandi prophète na pesi okomi te bakolobela bazozela peut-être lundi omoni soki omipesi oyo balobaka le rôle le beau rôle ya tu es au-dessus de la mêlée yo nde oza wana okoki kosangana na bato ya mabe te na miyibi te eza shwa na yo mais il faut que assumer ngo ntina suka c'est ça mpo autant toyokaki bino koloba bayibi biso na ram basali makambo boye tilejelu esali boye nini boye esali boye mais boni na likambo oyo mbanga ekomi bino kilo misapi mpona komanyola telefone kotwite ezosimba eso ndenge botutaka na lombango misapi ezwi sikama ozomona siko ndeko Patrick mpo na yo bato wana nyonso Kabila na bato na ye oyo basali détournement wana osengela boni okoyebisa bayebakipaka makambo ya détournement ya justice basala na bango nini soki bazongisi mbongo wana dossier oyo eza dossier balobaka eza patate chaude ke soki bapesi yo boye na maboko oziki bato bazoloba ete Félix moto atendi te etiende Félix na kokoso mpo na minute oyo na mboka état de droit sengeli mbula matalo azotala makambo ya justice asimba bango atelema mais kasi soki atelemi awa ngambo mosusu acharnement kombo asika bazwa na monoko acharnement eza pasi kaka mpona yango te kasi mpo ete ndeko Kabila na baye oyo aye ndenge basala mibeko na constitution kolandisama na mokonzi ya mboka atiki bokonzi ezali pete te kofungola dossier judiciaire contre ye esengeli procureur akomela congrès congrès eza bandeko député ya assemblée nationale na basénateur basangani 3/5 na bango baloba na procureur ozali na ndingisa ya kolandela kasi makambo mpe bakoki kolandela ye eza makambo moko mibale misatu oyo eza bien défini bakolandela ye makambo nyonso te bakolandela makambo nyonso te senga siko kotala soki mayo oyo balobi awa elandisa bino makambo oyo endingisi procureur près de la cour constitutionnelle alanda ye balandaka mokonzi ya mboka na makambo nyonso te ndenge mbeko elobi yango bato bazoloba ete justice état de droit état de droit eza mpe kotosa mibeko est-ce que mibeko oyo ndeko Kabila asalaka elongo na bato na ye ezopesa nzela na procureur akomela congrès apesa ye ndingisa ya kolandela yo moni bango bazoba bayebaka ke kozala bo sikoyo oyo nyonso baza na nsima na ye wana moye balandela bango mpe eza te mpo baza na nsima ya sénateur à vie te bango bakoki kolandelama kasi balandela ta bango ya sénateur à vie tokotala yango nsima bango bakoki kolandelama epesi nde mwana mboka na baye bazokamba epesi bango nde sikoyo musala oyebi ke eza pasi epesi bango musala mpo na nini eloko na lobaka yango liboso ntango mwana mokonzi azwi bokonzi nayebi te soki mpo nayebi kaza na service ya monitoring oyo balandaka baye nyonso bato balobaka bakomiselaka ye nayebi te yango maloba soki mokonzi si bakomisela ye mpo naza mayele mingi te me nazalaka na makanisi ete kobanza ete naza na mwa mayele moke nalobaka boye mokonzi asala oyo balobaka na lingala malobe kozala mpenda oya mingi te
a créé commission moko uniquement pour les délits financiers. Neti o muza saka obema. Au fait bien malaki o babanda ko ya kozongisa bango. Obema ezalaka na CNS, na conférence nationale. Muza me kaka pelo ko moko ya bongo me ya muza ezalaka otolobaka na lingala na Britandela. Britandela ndele. Babanda ko ya kotika bango. Britandela ndele. A forçaka bango te ba ya kotika bango. Ne bakotaka boloko. On a ebiso so muza afandi se banga zolo ba kikunda yo zala mbongo, kikunda yo zala mbongo ya kotiawa. Kasi bongo te. Oya de tout, ba yela biso mbongo wala sokeza. Ya musée zalaka na système, pour musée batu ba yeba kate ba lobaka musée aka na dictature. Musée ayaka ola ba lopoto démocratie illibérale. C'est-à-dire après c'est bino manda ba démocratie, et yemoko a concentrer biloko nyonso. Moi semblant. Mais eza yango to lobaka na concept mususu démocrature donc eza dictature déguisée na leko eza ekoki kosala mate mais commission wana ko permettre nini commission wana ko permettre kopesa bato oyo baza impliqué oyo baza cité oyo baza ko se sentir visé oyo ba yebi ete d'une manière ou d'une autre ils ont commis des délits financiers, enrichissement illicite, enrichissement sans cause, détournement, bakende na commission, basala autre que koloba, ba transaction financière. C'est-à-dire c'est-à-dire bon ça va évaluer mbongo oyo zwa mbongo. Nazaki 3,5 millions. Voilà donc nazongi sata 2,5. Voilà ba pesi ata et ba pesi ata tango moko. Tango yo monsieur ezaliwane koyoka bino. C'est une bonne idée. C'est-à-dire ce que le Kwana est sili va installer ce qu'on parquet financier avec des magistrats bien formés dans makambo etali détournement et bien payés aussi. Bien payés aussi. Parce que ba futami bien te. Ba banda sikoyo kolandela. Et rozalate que note ba fu ba te magistrat yemoko ayende tia watali on da kwana on a quoi fait afi aux héritières on a héritières te on lokotaka diamant on a lokotaka diamanté sika wanda koyo mbongo ozaki wapi aussi justifié pour ils en abattoir ata ko to lobby yoko héritier Léopold Dete au commune na kinsa sawa bapangu ata zomi na gombi yomoko na misolo wapi ba ko futa yo kabelo ata moi 5 000 par mois na bato bazaka mo bambongo na bango oyebi ete bambongo mosusu bakabelo bongo ezape na mibeko ezape ekoki kozala pe infraction po agent l'état bakabelaki mbongo bikabela te yo zo agent l'état moto akabelo 5 000 ya likambo nini wakabeli na boya infraction omoni na procès moko esalamaki moto po abomba ete mbongo na ye ezoki na nyamunyamu alobi ete ntango na balaki nde bato bayaka na bakado bayaki na bambongo ebele détournement intellectuel omoni po ayebi te soki alobi ete nafondaki na nga kaka boye ndeko jamala ye akabelinga ayebi ke c'est infraction yango aza kamayele yango afondi alobi ntango nabalaki bato kaka boye neti mbala bakardashia baye mutuka jwa ndako jwa eloko boye jwa po ayebi te soki alobaki ete eza mbongo bakabelaka nga beko. Mais sikoyo namoni tosala kaka ndenge mokonzi mboka sala kaka ndenge olobi sikoyo te nayebi te soki ekomi tard te soki ekoma tard ezalaki makanisi pourquoi parce que nga nalingaka ete cohérence ekima bongo na nga te po lokuta mabe po bomba mpe mabe baoyo mpe baye na bokonzi oyo bango mpe baosala makambo na bango mama bango mpe baosala ya bango mutu moko aloba alobi politique bakotaka maboko pembe kasi babimaka maboko pembe te kasi ngai na honnêteté nazalaka na yango nalobaka boye il y a ce qui est tolérable et acceptable ozomona emoni ndeti moni esika na koti na dia eza kitoko asepeli na yango posali comme kitoko kasi soki boyebisi ngai te mpo botonga boye écoutez bino $1 million maloba na lobaki eza kitoko na kolongola yango pourquoi parce que nakomona ete eza bozoba po 1 million ekotongeloka boye te eloko eza kitoko kasi esengeli ebongi te na 1 million ozomona mabe namonaka
okomona batu bayibi ebele mais basali lelo basali mukie eloko ngai esalaka nga pasi komona mpe batu bazokumisa 18 ans oyebi na otako okende Angola kala mingi tawa omoni contrat oyo tosila na bachinois ya topesa bino minere bino bopesa biso mbongo bopesa biso bainfrastructure obele yango moko bachinois basala na Angola basala na Éthiopie basala te na Rwanda Angola Éthiopie je crois basala te na 3-4 mboka na Kenya et mosusu mibale ebungi ngai kasi na olobaka oyo Angola esika na kendaki omoni oasis oyo batonga na bandala batonga yango kuna na sika mo amena yango kilumba so eloko mobe ya bongo on est ba champignon pa et net ba buki bandango bimba batongi siko oasis cité moderne bana mboka kuna loyer kita donc $120 aux appartement na côté na lobby nzambi wani ba appartement na oasis ba foutisa batu ba $1,500 $2,500 $120 bon bel chinois ndatongi yango alors ça yo confidence même de Kokabila tango akendaka Angola tango ba ebisi ke o chinois mutasali même de Kokabila silika makasa lobby pour la nini bato yo nazana bango baza mitema mabeboyi aye baranae eloko sikoyo nga nazalaka na pasi na motema likolo na ye se kazalaka koyeba kasi semblant ta ya kotungisa bango okomona punition pa pesa ya longolo esika wana aketio esika mosusu atio wana be koyiba susu ozomona pasi oyo ezalaka soki otali ndenge chinois atongeli bango Angola mozomituna chinois oyo ayakawa kaka ye wana to eza chinois oyo bauti na planète mosusu te bao baza ya ba des pères et des mères chinois te ozoloba poki Angola tomoni te okolelo koyoka pasi otali nzela otali bâtiment oyoka otala makambo basala awa oyoka okanisa ete bapesi bango bamine pour 25 ans mbongo siko bazwaki bapesi bakongomani 4 milliards na 4 milliards wana bakongomani susu bazwi susu misapi susu badiodi oya benjeteni chinois azobi biso ale bayimboka susu bazobi balinga kolobela komoko balinga po kate biso bolingo loba awa eza sena bakretien balobaka yango te yango mpe ntango eyeli ngai na boy koloba yango mais solaki na chaîne mosusu nde na lobi yango po yango nde mutu maloba faki na loba pona likambo oyo bandeko wana basala c'est-à-dire bakabi kita ekolo 25 ans contre quoi oasis contre quoi okomona bakolakisa biso hôtel du gouvernement maman hôtel du gouvernement mbongo tobimisaka te kasi ta balobelaka biso biloko basala kasi wana 50 millions eloko wana 50 millions omoni biloko na lobaka o balobaka non te eza na bato monde bazopesa bato eloko balobaka docteur Honorus Causus il fallait que bamosusu bapesa bango docteur Honorus Volus donc Volus wana donc bayela koyiba po omona moto afanda lobi te tosala société ya avion ya sika makanisi malamu to malamu te eza ya malamu mingi ok ake kosombela bino avion ya mbata c'est-à-dire avion eye emati esika ekokita ekiteli wana mpe ekufeli wana wana 3e mai te wana mama 3e mai wana kuta eloko basalela kuta bien 3e mai te ndoki nde ezaka donc emati yoka mpe komba apesi ye ser anuarite nanga peta mama ya bato boboto aja bambi kombo kafumana tozomona donc bafandi nali ekanga wapi wana sangama soki na kisangani soki wapi kendaka wana ti lelo c'est que chéri baza un problème ozo kasi koyoka pasi bakongomani mpe koloba tomona moto asala kasi moto asala misala lokola mwana mobali oyo aza te
aye kosala eloko oyo bokangalonso tokobeta masolo na asina ngonge yao 250 millions ebimisi masangu ndambo kaka etekeli bato awa allez donc ozomona soki tosangisi biloko oyo non omoni lifalansa ata na lingala bakomi makambo ebele te mpona kotraduire basentiment mosusu énervé wana olobi eza mokie énervé wana olobi eza mokie kasi yango wana mpe ke makambo yango mpe ya mwana omoni mpona ozongisa bakanisa banda koloba c'est-à-dire mpasi na yo kaka nga mpona nga so balobi bato bayibaki toza na afrika mama esalaka nga mpe su mingi te mpo bisika mosusu mpe bazoyiba so azoyiba bazoyiba azobongisa azoyiba azobongisa obike eloko oyo ezo empêcher ezaka TV mais ozoyiba oyiba na ome eloko ezo empêcher kaka TV na église ne so commise la deuxième offrande du prophète ciao bakata caméra na pesa non so deuxième offrande du prophète oyiba meliana ba omona eloko lobi bazoyiba lokanisi na ngola ndeko santos na bana na bayiba te si mais babongisa bayiba kosakana te mais soki otali na baentreprise basali baona entreprise à moi otali building ozotala pene ozo torticolis tozomona bato bayiba kasi basali bakompagnie na mboka na bango kaka na mboka na bango eza te ke aki osala na mboka mosusu kaka na mboka na bango na bakompagnie ngo mpe basali te mpona konyokola bana kongo mpo bango mpe basali bakompagnie omona moto asali compagnie aza milliardaire mais azotekela bana kongo thomson namona bato mitema mabe Ndeko Patrick likambo Thomson est-ce que ozoyeba ke Rama Thomson eza 53,000 francs mama ozoyeba ngo te mama oyo eza makambo ya lisolo ya tosolola ya posa bayiba kasi batonga moto ata mobutu bakota asuka nde akobebisa mobutu azala koyiba mazalaka na grandeur kasi basibake bango basibake na bon yoka moto oza lelo no ta biloko mobutu asala neleko wana c'était de la voix d'Isaïe oyo 18 ans lelo basali bakoko telemisa eloko bongo te bongo nini hôtel du gouvernement nakozongela yango mobutu asali bantelefolisi wana apesi yango bana mboka baseple ntelefolisi mosusu banda kokende yango motu nyonso bango basali ya bango kingakati tuna motu na kota kuna tuna motu na yambo kokota pamba $10 na odo pomo na bokeseni ya bitema beaucoup de père et de mère na habité ni kotelaka tata wana azalaka na makanisi ya malamu ya grandeur ya Congo kasi ka ba entourage net bo banani batuka bazaki grandeur ya Congo kaka bato ba entouraka mukonzi mboka ba onde ba il volait mais il rêvait d'un Congo grand Air Zaïre, quand on parlait de Air Zaïre à l'époque autant de compagnie à Balambo lobi oh là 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 ba nyongo pesa raté oh là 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 DC10 ne DC10 il avait l'esprit de la grande. Il voyait un Congo grand, bien que Bazoïba. Et l'autre Zangi, et Zangaki. Batunabiso. Il y a 18 ans. Espérons que. Ce qui total na moi 3 ans. Total na moi 3 ans. Toro bakutu 3 ans. Na 1 an. Parce que 2 ans wana. Ma bende yango bango balingaka boloba te po bango pe ba travailler na nani. Na 4 vice-présidents baloba lela te oyebi ndenge esuka ni le 22 mars nazalaka na BCDC nasi ya misa taka yena ndeko bemba esuka batika bisoko ndeko bemba kima ti bamonika respokite ti bamonika ekokite ale beko na CPI yoka ti ndeko bemba kota CPI wana Patika biso to botemi le lote Ndeko Patrick le 22 mars nde to bungisa ba kunde tiba igota nzambi igo pe asona patika biso ko makanisi na biso ekufi na nte ezana fresh Ndeko Patrick tolobela bongo dossier ya ba chencharo au gouvernement esenga ki na Namibie tokomi wapi tokomi na Namibie dossier wana
Et ça dossier aux ça nga passe peut préoccuper kanga makasi. Décembre yango. Nga lokola moto yo na bibomba kate na pesa ka mokonza mboka maboko po te mandat na esimba. Dossier les ça nga monter ma passe. Le ministre nazomona on dirait soit il a été naïf, soit sa bonne foi est conseillée parce que nga detinga na yebaki na ngai que décision wana oyo ya kokitisa talo ya biloko bo opérateur oyo basalaka na nini wana bako appliquer ngote. Je me dis ce qui nga na yebaki yango a plus forte raison ye ministre za ba service ayeba yango te. C'est ça. Pour nga na fanda ba makasi koleka na fanda na moko na bango ya libanais. Azolo ba clair que bako kitisa te. Ba azolo ba mo clair. Poignée à Batouana oyo efandisami na balibanais ba indo-pakistanais na congolais moko Ndena. égal kasiti parce que ba yebatu so ba égal les anani bango nde basimbi eloko wana. La guerre économique que Batouana bazo mené gouvernement et l'équipe même na guerre oyo yo bloc patriotique ils ont mené gouvernement na makambo ya folklorique oyo. Bongo moi aussi sango ezaki. Parce que ekokoma na tango moko bana mboka bakokoma singana kingo. Ole kote ezala ta pe etikali bongo. Ezomata. Ezomata. Omone esika gouvernement akena na Namibie. Kopesa 6 millions. Ndeko egala kendaki kuna pesa 40 millions. Kasa luka place oteka. Bo akobo eteke bilo on ekota. Contrat ngweza ya combien? Difficulté eza wapi? On ceux qui ba boy. Et ko créer pénurie. C'est-à-dire biloko wana auto liaka. Subso to liaka. Mais na ba mai na biso atozana bambisi. Et ko kokolesa que ça ça mubimbate na bamboka mosusu. Bambisi peut lesa que ça ça orgamane kenda wa. Kasi bande ko ya pouvoir calendrier ba bomaka yango po bango batikala na ba. Moi ko zongisa orgamane. Yoka petit kala nga maloba. Moni bambishi wana sengeli ba bateau de pêche. A bateau de pêche au gouvernement commandant. Problème gouvernement za na. Si le lope yate. Eza te bloko mosusu. Moni za kosomba moto kala kosomba avion za ndenge moko te. Bala ba yemboka ba komoka nsa politique ezati micro-ondes. Osombe biloko tena kati chauffer moto était za bongo te. Za na biloko zo ka processus. Au gouvernement par rapport à tango za na ko présenter bilan tango komi OK. Et ça na biloko zo sala long terme net ba bateau de pêche wana. Na biloko zo sala moyen terme. À moyen terme, qu'est-ce que le gouvernement d'après ce que l'information za nango azo sala. Bazo sala ba société publique privée ou l'état sangana ba privé congolais de père et de mère. Ou européen sa bango facilité pour la grande distribution ya ba surgelé oil. Pour eza zo senga tuya zo senga makambe belé. L'état a s'engagé avec je crois 4 congolais ba kotia ba structure wana bango nde ba kozwa financement ba yepe na financement na bango pour être tout ce qui est surgelé à part Saint-Charles, Basoso, Bablok Nyoswana, bango bando kosala yango comme ça va appliquer juste prix. Pourquoi on dit juste prix? On est ce que dans le bas qui t'a on a le bien bandélé a dit à bafutani parce que congolais azamuto et c'est là ici qu'à côté polémique na politique té alinga côté politique na polémique. On est on est le code gouvernement le bibliothèque kita. Ils ont la vieux la bandine. Ils ont abattu pour y avoir ngambi opposition. Babundisa yango. Babundisa yango. Bamususu kino lo bazo bundisa yango. Alors que gouvernement tant que décision wana, et décision wana té balali balamuki baloti yango bajongo té. Mais côté ya ba vieux ba réussir au moins d'am. Té, il y a vieux ba réussir ça. Ngai na tamboli na utaki kolwezi na futa billet. Comment ndenge ni côté économie bazo ko réussir té? Té pour l'instant. Mais baleng babalonga ka l'état té. L'état balonga ka l'état. Balonga ka l'état té. Pour l'instant. Comme l'état a une solution
palliatif à l'immédiateté. Des obimandés on dirait baso gagner l'état. OK. Bako gagner l'état pendant temps mois tambour. Ata décembre wa. Souka nango ezali. Ata décembre wa pe ba kongomani kanga sentir. Égal ya kendaki ko na Namibie. Après c'est 40 millions. Biso pese 6 millions. Je te pèse 6 millions. Ça dit tant ya yeko ya a côté kango bon mo mesalonde ngate kango mutuya. Ya l'état côté kango talo mukie. Kasi ekoumela te po 6 millions eza mukie. Ya l'été ko sila ya lega ne kozaka e kozala kaka nde l'état akanga ki pe misute na ona yo ki ceux qui bazo sala ngo za malamu bazo accélérer compagnie publique privée ona lobiao. Ceux qui biso kongomani tozala ki bato yo tozana souci na biso moko biloko sengeli to marché contre yango de biloko abu. Pour ezo concerner biso directement. Tout le katoyeba banani baza ko combattre décision salutaire. Et cette décision populiste était parce que l'état fait qui bango atuni bango pour la nini pozo somba na tel prix. Ceux qui boyawa pozo za pourcentage fois 300 fois 200. Ote ba taxe, ote ba nini pour la ba taxe sango. Ba taxe musu ba brandi, ba taxe lokuta. Ça ba taxe ba mo ba fabrika. Batali si bango était mon biloko yo. Et ça d'ailleurs infraction kokina ko kangabino. Mais to ko kangabino te. Nini susu. On noté ba taxe kaka ba taxe ba bon. L'état ndimi. Ba taxe musu longola. L'état perdre. Mais l'essentiel ba mboka ba se retrouver. Biloko et kita. Bandimi ba tchemo koloto. Tant ba bini babi bololé. Total. Bololé. Total. Vous évitez que biso tozana ngambu ya ba politique, tozana ngambu na bango to lingi bango ba jonga. Bino bokoya. Pona bango to solola ka malamu to liaka ko malamu. Et le côté zobika yango wana guerre économique na politique parce que bato bazar ou opérateur économique wana. Bobo salate la plupart eza ba oyoyo. Baza tout proche. Il y a bateau, il y a pouvoir à Kala. Ok. Baza ba associé. Là où ils ne sont pas associés, bango moko baza na ba faire na bango. Ba se kaka ba prêtre non. Ça va pratique autre yebi. Donc l'État à travers ministre de l'économie et ministre de l'économie. D'ailleurs, je vais en profiter. Ngana juba sango moko qui n'est pas intéressant par rapport à nenga qui n'est négocier na Namibie. Tant qu'on négocier na Namibie. Il a été reçu par l'ambassadeur Nabiso Kuna. Quel ambassadeur Azali Toloba presque famille. Presque famille. Il y a Bokonzambo Kwaka. Il y a Solon. Kambozali. Bangonde Batia Wana. Kasi pourquoi il y a des biloko malongwe. Moko ya nde ya famille wana libotana. Ya umela kuna tanga kuna ayebi makamba ayebi ye mu adon mutu na ye nde ministre na biso mutu amona ki ko kende ko pesa confiance ayeba kite na eleko ya bokonza bongo bloka bon foye ba yango na lobi na yebi to soki bonne foi ne le biloka bongo sengelo yeba nde ba toli ko ya pesa ki nde koti na libungi ya nini. Pose un avantage là-bas. Au lieu à kende ko négocier na bato yo ba loba kambisi. Pour ba pese mbisi. Il y a quelqu'un négocier na gouvernement. Gouvernement lobi bon, ça va to tekeli yo quota. Si a tekeli yo quota bateau de pêche ezate, bato ba ko loba bazate. Et le coopé oyo ba loba kambisi za na tango na yango. Le 13 décembre wa tango yango bato ba loba kambisi ezo sila. Soki akoki ko loba mbisi oyo batekela ki ete aburo pia. Mbongo ekemai. Mama, ekemai to ekemai. Ekemai ko. Omoni kokoso. Oh! Soki akenda kana nzela ya batu malamu, bakongomani malamu. Ndale ngaka kwa na libonga na te. Bana mboka abo baki bongo na mobulu ambassadeur na biso kuna. Oyo yazali ndeko. Azali mutu kati na bato ya bato akala.
Bandeko Balandi, boyeba ki bongo na kolanda wa bino ndeko Patrick Eyale ozaki bongo analyste politique. Na ye toyebaki na kosola bongo masolo ebele asemboleli bino makambo o boyoki pe bosepeli mwana mboka Pichu Achuda alobi na pozoka question moko. Dossier Matata Ponyo en 1 minute. Alors nous ba mingi to be 1 minute. Abi yebisa biso na makambo Matata Ponyo. Tena kosa na tozo kende na ngo wapi. Ngai na sepeli kaka ponde ko Matata Ponyo na bayoyo balobelaka ye. Bato basepelaka ne balobelaka ye. Bate bato na biso komaki lokola nazo sepela tango nge ya kolela. Po makele na bango ne kaketa na oyo makele na ngungi. Justice instrumentalisée, justice instrumentalisée. Kasi ya komi kuna justice lobby basé incompétente ya kosambisa ye. Na sepeli kaka l'honnêteté na ye bien que azalaki honnêteté na sukate pona koloba ete na kumisi justice ndenge sali musala na yango. Bomoni kaka justice wana lelo bomoni ya indépendance. Kasi lobby tango bakofungola bakodongisa ye na pa ya juge naturel na ye. Ndenge doctrine oyo emporté kuna parce que doctrine oyo emporté parce que mibe ko na ba doctrine emporté et talisi ete mula matali osaka premier ministre soka lungwene sika wana makambo bafundeli akoko sambama na yango na cour constitutionnalité nazo partager via na te mais na se plier na yango comme akoko sambisa makuna te esengela sambisa na juridiction oyo ekoki pona ye oyo ezali cour de cassation to kota la boni kuna ekosalama. Pourquoi il faut sambisa masalongai parce que yebo ndeko Matata a reconnaître que mbongo zalaka détourné kasi aloba ete eza na mkumba na ete atangi abiso bao alobaka ministre na ministre ayebi ndenge troisième offrande du prophète ubimisi yango ozomona kasi esengeli toyeba bosolo esengeli toyeba bosolo voilà esengeli toyeba bosolo na affaire ya Matata Ponyo bongo cour de cassation tozoze ya bongo cour de cassation ndenge akosalela makambo na ye bana mboka makambo te balobela biso susu acharnement nzembo asika bana mboka bozalaki na esengo ya koyambela bino wa bino Patrick Eyale oyo azali bongo analyste politique ayebaki na kosembola masolo ya budget 2022 dossier ya Thomson oyo tozozela ya 6 millions topesaki na Namibie le 13 oyo ndenge alobi soki to lobby bambisa 6 millions te mbongo eke mai et puis to lobelaki pe lisusu makambo oyo hold up eyebaki na kobimisa détournement ya monene oyo Kabila na ba oyo ayebi na kodétourner na mboka Congo wana eza kaka bongo dossier ya ebandeli et puis to lobelaki pe mwa ndambo gratuité na affaire ya Matata Ponyo. Merci na yo ndeko Patrick moi liloba pona émission na bino na tondi botondi na suki sami ete ezali mbala ya mbope asuka te bo bien ngai na etando na bino ya malamu awa. Voilà, merci beaucoup na bino nyonso balandi na biso. Merci na ba partenaire na biso ya France kuna na kanisi bongo Patrick na kanisi bongo Pichu Achuda Makanda, bongo Tonton Chora, et puis les États-Unis, tu as Mike Brino, oh bazali bongo ba partenaire ya émission na bino, na ngai na bino tokutani bongo na poso mokoya pona ko sembola lisusu mai politique ya mboka. Entre-temps, bope mi malamu o mabota mabino. Merci.